Onga mambole, onga mbea mbea, onga mame baka. Yo yembi, odie mbela na bason ya batu. Tala le onne ba bloke video. Il fait qu'à ba bloke ango. France, venez à Paris. T'as la cadre qui toko au bassin libino. On a qu'on se détendre avec un pacte d'idéologie. Yamoyo! Chez Djonganganda Taba. Cadre qui toko pour la polia pekomela avec un pacte toujours. Oyo abongi selibino. Ba spécialité à qui toko. Weba que kobanda mokole à mardi. Di jeudi. Chez Djonganganda Taba. Ba fongola qu'à partir à 17h tu 23h. Awa spécialité. Salité Ezalinde Tabande Tabae Olien Tabaya Moto Nankwanga ya Mungwele Pilipili ya Kogweta Suka na Feeling Chez Djonganganda Taba Awa Musale Salama Kitoko Tunanga inini chaque weekend Babendi yango Weekend Live C'est à dire Ba chanter Oyo Babanda ko Beta Beta Ba concert Awa Pona ko sepeli sabato Lokola mokole ya vendredi Tozalina Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays Oyo akosepeli sabatu na bakunga ya deux fois te oza koyoka musique oza ko lian taba pe oza komela pe chaque samedi tozali na animateur ya monene ya mboka na biso Congo CNN alligator bakisela kaye calibre 12 yende asepeli sabatu awa avec un pacte na idéologie pe dimanche sombele suka bisanga avec grand chanteur Emile alias de Mingongo bakisela kaye lisusu la voix qui cloche yende akarisa ba chant pe aza ko sepelisa batu na banzembo ya kitoko na ndenge ya defoté boyoki bomoni bondimi adresse zaka kase moko na 45 rue na commune à Paris na Romainville 93 230 tope obengi na numéro oyo plus 33 54 75 181. Mais tout le monde a salinze babwa kibinote. Il fallait boire kande leke choupe de wana. Il fallait boire kande Yvette Fiali Babe. A boire kibinote pour wani. Pour moune a considéra kabino te. Karine Mbeya Mbeya, Mame Baka. Si ba bloke nzembo wana avec raison. Yo zo yema nzembo nozo finga batu. Na préféré nan ka manike. Pour nga mona yo ki manike na studio. A yeye mbele ya manike te. Taka manike zo yema na français. Mwa ne mwa sa zo yema na anglais. Tire bino. Tu bando bloke, opération bloke nyonson. Opération mouta koumisika mbeya mbeya mame baka. Mouta baka raba si promesse. Mouta baka raba se kate. To bloke nyonson. Se détendre avec un pacte d'idéologie. Yamoyo! Chez Djong
nganda taba. Cadre qui toko pona kolia pe komela avec un pacte toujours. Oyo abongiseli bino ba spécialité ya kitoko. Weba ke kobanda mokolo ya mardi. Ti jeudi. Je tonga nganda taba ba fongola ka partir à 17h tu 23h. Awa spécialité. Ezalinde ntabande taba e. Olien taba ya moto na kwanga ya mungwele pilipili ya kobweta suka na feeling. Che djonga nganda taba awa musale salama kitoko. Tunanga inini chaque weekend babendi yango weekend live, c'est à dire ba chanteur oyo babanda ko beta beta ba concert awa pona ko sepeli sabato. Lokola mokolo ya vendredi tozalina Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays oyo ako sepeli sabato na ba kunga ya deux fois te oza koyoka musique oza ko lien taba pe oza komela. Pe chaque samedi tozalina animateur ya monene ya mboka na biso Congo CNN alligator bakisela kaye calibre 12 yende a sepeli sabato awa avec un pacte na idéologie. Pe dimanche sombele suka bisanga avec grand chanteur Emile alias Demingongo bakisela kaye lisusu la voix qui cloche yende a karisa ba chant pe aza ko sepeli sabato na ba nzembo ya kitoko na ndenge ya defoté. Boyoki, bomoni, bondimi. Adresse Zaka Kase Moko. Na 45 rue, na commune à Paris, na Romainville, 93 230. Tope obengi na numéro Oyo. Plus 33 63 54 75 181. Ouais, j'envie Wata, j'envie la Pulga, j'envie Totori na Yatembi. Nabi ke bondo zelanga bana potu, monde entier, Europe, Asie, partout. Yeyo, soda. Ah, persi ma boani, a bunker na bandal, babi ne tombera jamais, babi. Sizodor Fabrice, Matine na babi. Garçon play, babi. Sonba katoka suke gito kwa. Bana potu nyo sotu. Ya bo kontakte ka, j'envie ne bo kontakte anga. Nan, benga ka Fabrice, Matina, Sizodor, Bozoa, Benage, Jésus, qui est à moi propre, des alaras, pour continuer à bunker, on a percé ma boîte à bunker, ils ont rendez-vous, où ils ont janvi Wata, où ils ont janvi la Pulga. T'as la rana la tête dans mon blouson, blouson et zongi de sous. Ma vie est posée, ma caméra au Bézali. Dija Rafat, mes condoléances, là-bas, il ne voit rien, il y a surtout. T'es en place, il y a la ramontou, tout, tout, il y a des gens qui ont dit que je suis à moi, je suis à moi, je suis à moi, je tokabanguna tokabola yango te na ndenge ya ba sentiment tokabola yango te na ndenge ya ba vito diembela te bongo mabe bongo nde mabe oza janvi wata janvi la Pulga janvi totorina ya tembe tomba lobaka tel père tel fils c'est moi janvi ngana diembela ka diembela ka te parce que na star omoni ba star il faut qu'il naka. C'est à cause de la tête que Bimi si site moi au Bando Betty une année à site 14 000 abonnés. Té, so Betty faut mon amener que vous sentiez na une année, monsieur cause de la 30, 40, 50 000. Karine, ni n'angokak, mbeya mbeya, mame baka, ni nikak. Ah ya Miriam, n'a pas sur raison ma commande de Goluba. N'a pas sur raison. Ah négonangai, on a besoin d'un boss en réalité. Fabrice Fantesca, babi, garçon play. Y a Paris, au senti bien que tu as 3 mois à Kinshasa. Ben sur ben. Au senti bien que Jordan Fantesca, babi, garçon play à Paris. Jordan Fantesca. Na peso mot Fantesca, babi, aux Alarana, j'ai envie, pina Zalarana, na sepela, pina rondo sepela, gage, au monde, oui, c'est bon. Nabi Kenandola, t'as gagné, ou la t'as gagné, Jordan. Fantisca, n'ingez à la canne, n'a l'ouba, n'a pas de canteke. Bana potonios, ban Europe, nios, boyoka, Asie, aussi, nios, Afrique, aux agents, aux messages captés. N'a la la guinangal, mais bah tumbolinga ya Miriam, ya bassar nios. Tanez-moi non à moi sa tumbolinga Karine. Talanga bien, monanga bien, tala, mona, talanga penda bien. Ponga ma m'na l'ouba, ya m'amba solo. Ngana kosa katenga na loba makambo oyeze solo botala lelo koyemba eza bien koyemba eza bien eza mabete me kolanda fotokopi ya mukanda ya batu te
Gati mbize sa yemba ankoro. To yebi. Yo yembi. Odi yembe na ba son ya batu. Tela le onne ba bloke video. Ife ka ba bloke ango. Na ebite yo français français te. Anglais anglais te. Lingala kutu kokoma na pasi. Mutando komela biri. Texte wana nze mozino wapi. En plus, osana ba conseiller te pour aniboui. Ozui son ya batu ba yemba kala. Ozui oche ango. En plus, au yembi na yo, malgré ba arrangé ndenge zalaka ke me, au monite ka ke ne ba bloquer vidéo. Il faut go yeba. To na ba star ya mboko ya minene ba tutu ba yebi. Il faut yemba no ka normal, yo ko finga fali poupa. Mutazo se pe sa mboko monde entier. Te zalaka ta. Netinga na boya la ba vie au finga ba mission. Yo ko finga we ranson. Te ba bloquer ne zalaka souté. To finga na biso na biso hein internet eza ndeboyi. Tantôt ba internet eza glisté. Eza glisté. Yo ko finga pe fabrigaste te. To sa l'appelle leur mon batou. O biki kaka. Po finga la poule gadi. Totorina ya tembe. Tel père tel fils. Wana penda ko ngana balola yo sou bien bien. Wapi ngana balola yo sou bien bien. O ngo kam na ngai. O nga mambole. Ongambeambea ongamame baka domingengi domingengi ah mère nanga niki putu na Lyon moi ça mandef Jilou Bama na Montréal motema ya mokashi kamo te boyezala raté venanga Steve Mambu garçon capable ya Paris moi na yelo ya solo au senti bnege via l'air na batou na soit toujours héros de mama Madonna Bercy akuma pika Ndenge zalaka lokaba fe nanga sabena wanani garçon play via play avia munene via nanga Bercy soit talibo place jiba beta wera ikenda ndeboy ya ona yebisa batu ya ona expliquer batu kenga titi de condamnable leketu pd fivette fiali babe ya malédiction bino bozo bundela Karine. Bino bozo kote la kena ba problem na e bandale lo ti lobi. Bino bozo kote le na makamu nyon so tu. Me tomo ni asalinze mba buwa ki bino te. Ifala buwa kande leke chupe de wana. Ifala buwa kande Yvette fia li babe. A buwa ki bino te po wani. Po mwone a konsidera ka bino te. Tala le lo ake buwa ka ba Noela. Ake buwa ka ba Riet. Na ti na nini. Ba bunde la kena nini. Seke bino nyo subu waka ba zoba. Pwa ngane na kalangana wata. Na ye na konser wata bwa kante. Na olimba. Me ye deja so amoni janvye. Soda na nga. Tel père, tel fils. Tel alele ke tuta sor na bino. Pede yango sor na bino. Yaka ko kufa. Sodome gomor yango wana. O nga star Karine nga star nga star. Star bando fungola sit. Inane yango zo kende kaka. Une année en Ouzo Kende, 14 000 abonnés, n'a préféré te, n'a su n'a pas sinti à Kapashi, au menace, le talabaninga. Talabaninga, ne vous n'avez pas voulu un Zahir, TV Kalamite, bon, moi, les tous les gars. Karine, ou apna fille à l'ibabe, t'as un deuil, ça que Karine a signé, mais non, mon roi, n'a pas aussi. Le lot talabatou, le lot. Non, mon abat commentaire, bon, pèse en raison. Bozo pèse en raison. Bon, pèse en raison. Isaac Parker, bon, personne n'a raison. C'est-à-dire que Panda garçon plein allemand, S9 plus Namaboko. Bon, personne n'a raison. Ah, t'es lettre J. Viens en Haï. Julie Weston. Mon conti, Aban Alembanyo, ce mois, n'a pas ton Julie Weston. Lettre J. Bientôt, n'a pas de l'aide. Bon, personne n'a le lot raison. N'est-ce pas que Wana Azandoki. Au comique à quoi Diembela. Pourquoi? On se finit par miser miner ne pas na nini. Tobunda biloko biso na biso. Toba que internet est glissé les gachou. Tala le babo qui yote. Tala humiliation. Yona Yvette, fia Libabe, fia Mandona. Ou alors ça va tout bas rouge. On se monte à cabo bien den. Pour internet on se zoate. Siko ozoa na nini na kindumba pe ozoate. Pour battre quand pas aller finir ni venir à biso, osoa kakate.
Sikoyo, oso bundela, camarade nao, talana zo néglige bino. Toto bak internet et néglige bino pour comprendre. Il fallait boire kabino apprécier bino yete bato bakote langa. Si to mona na ba charge ya kari, yubino pe boire ba charge na ye. Tala lelo, l'hippopotame ngubu, et longloka mungusu, afilora. Fia malédiction, fia kenda poto, na nenga kisi, bakote na samakolo, babi misa eboy, bazong sa eboy, tia kenda poto, oye troubla batu. Eh afi, oh po sepe, oh, ta fio, zwa charge à moi, s'il te plaît. Na finga abana te, ponga mon nom responsable, jare na chanis baza. Ponga na bota na yebi, mais afi, fais gaffe, double H, mama ba pavillon. Sponsor on a officiel wana mama non voyager ngana ke ba poto bokende bu zobate ngana ko kende na zongi le tsama ngoke ayebi chacha kenzu ayebi zek parke ayebi rit beauté ayebi makambo be mafuta ki tok so mon binake wina obi misamo ba bembo e papa rit beauté mafuta ki toko wapi tozolo ba omoni biso na la team to lingi to sala suba molotonite. Oh, bah toi, bah ça, là, tout ça. Biso, mi ange, mi démon, et mi makala. Toi, t'es trop fin artiste, t'es trop fin ande, na mindoule. T'as la lélo. Bah toi, bah bimisa, mais bah obéta, t'es. Toi, obéta, nanji, n'a qu'un seul ranji, luana. Et ça, la fief, y'a bah tout, moi, bah kanga, tchangou, et ça, la rebango privé, t'es. N'a combien qu'un si les aime, mon tout. Pour niveau la poule, gabete, nanji, luana, bana, tchangou, balinita, kende. N'a mon azari, na podium, n'a soke. Na sepele na bana njili na biso ke miziki la poule gatan ba intelligent na mona kango chef Mishka na mona kango Oliveira na mona kango Cedric Mbong na mona kango chef Charlie na mona kango vena nga dadi mola yango na la team tolingi suko finga batutu nga na ebse batutu o akofinga wata non sans charger na yi eza musicien eza porte parole. Wandi non fingi mais sauf fingi non watoto sa musique musicien tout soit nous bien. Ngapena koma olinga le opena sa pende na koma libre boye salanga bien. Talaka na zane na concert ya mo pa o mo kondi. Na showbiz. Tala ba commentaire ba to janvier na soania nanga. Na linga nanga ba vie o Karine ando me milanga te mama do na Bercy. Na linga nanga te ve nanga Steve Maumbu garçon capable. Na linga nanga te André Ntumbu mukuse ya talo. Na boyaka nanga na boyaka nanga na boyaka nanga na lingine lope na ko vanda bunake la zamba na vandi na lingi pe bona vepe na geta pe buru na kepe pa fali pe na vandi na lingi pe bona tambola kala ba orchestre nion sonazala a l'aise ta lo liberté nanga les arsu na kakati tant que na mi benga makombo o senti binege sans polémique mutabeta musique héritier wata la pulga totorina yatembi tel père tel fils. Le lot au monde, j'en vais, carré club, histoire. Oh, fiesta club, na kindaka. Oh, chetemba, na kindaka. Nazali sous souteke, oh, barrage jamais, oh, j'en veux kota te koko. Nazo kota partout. Karine Mbeyambe, mame baka. Si ba bloke nzemboan avec raison, yo zoye manze monozo finga batou. Na préféré na anka manike, pour nga mona yo ki manike na studio, aye mbele ya manike. Tara manika zoe mana français moi ne moi ça zoe mana anglais na comprendre que manika na makila musique chokoro babie zelo zozo manje manike nenga yembelio oyoka place oza na ebike okoyoka ngata kuno oyoka loka jilo likabe o senti bien que vrai chéri loka brinette bosile loka jili jilo likabe wana ngai. Ozomona, nana za janvier wata, nana za janvier la poulga. Julie Bosilia, maman na Kelian star. Bon consommer janvier. N'est-ce pas bino ke, te on appelle ça Karine 25% kabolana ba pédé baleke, tu na bana wana. Ya ba isaginik, lo ka ba Yvette. Bando sa ba ventir. Ta lo su na récupérer sous 5. Na koma na 80% na tikela bango 20 ya pamba to vanda
bana poto conscience il faut zalara. Tu es bien que botala qui n'a bien non, mais vous savez plein non, tu botala qui a pas beau découvrir mais bana poto balingi sous buzo bate, balingi buzo bana hôte. Osa na ba conseiller. Ba mi a tembo na ba zoli obambonga, pa mana ba papa efemi. Bo ke no kana ba buzo ba. Faut ça na ba conseiller ka biso ba chanvé na ba mama. Nazana ba mama. Le cas de Myriam, il y a des stars qui sont dans le lobby. Il y a des Fifi Sua, il y a des Gloria, il y a des Grace Temo, il y a des Cynthia Kapashi, il y a des Ken Piana, il y a des René Abiri, il y a des stars qui sont dans le lobby. Tu as le sponsor, double H, je suis pavillon. Sponsor officiel, il y a janvier. En plus, moi, si y a Mundele, il y a Mundi Bouté. Tala lombe yambe ya mame baka. Batu wape singa rezo wa kange foto bo. Pa ao senye. Ache makulubinda bo. Bakompa babi ya janfa loba makamba solo. Tala loba makamba solo batu wakonsa loka na okosa. Nzora ndi na loba makamba solo. Tala lelo soro na ye. Bo bloke penda video na nanko. Ako finga bartiste na msa mbo gade ya. Oba okota mbo na minse ya kilturi. Karina kota nini. Mambole. Mame baka. Non, comprenez, même ta maman Bakari Noana. Te maman, Olia Kambongo. Olia Kambongo, maman Gégembre. Koko Gégembre. Tangawisi. Olia Kambongo, ko indique moi na ote. Ezanini, leketu pede. Ezanini, nantolo bano, ezanini. Bo bloke, nga ou na linge fungolate. Aruna. Bo miko, bo kote la ba sentimate, bo kote la kote la ba tute, Aruna. To so la bien, te. Nga linga ba bouzo bo te. Na respecte rayo. Tout c'est respecté. Mutazo sala musala ya mabe, azo bebi sa crédibilité ya batu, azo bebi sa éducation ya batu, azo bebi sa vie ya bana batu. Bino bozo tika ngo bongo. Il faut koloba. Il faut koloba. Te Angel Muswail. Angel Muswail o senti ki na mère. Mère na peso ba mbote place oza. Talaka muta finga na Angel Muswail. Muta na mwana na ye. Aote osi sa klas. Yo robota mkolonini. Bota totala yo. Yo finga. O finga. O finga. Boso ba fingi yo lelo batu bomona mute mapas. A konsome. Ngana fse bino ke ifwa konsome ngana ardine kashimbi mama na vini. Bientôt pe toko bala pe. Na okiko bala pe. Na okiko bala po na omona mnege wii. Viens là, Charlie. Azola sa bague. Bagano bala na mbongo na yo. On a un responsable. Responsable ya nini, ya fouati. Yo fait pas sa wata merci. Tango bande ko viole bana bata doit 12 ans na mwanda. So wata te melelo. O koufa na prison te. Yo bene fait zone que sa idéologie maman Olive. O meki ka ba famille ba tele melio. Mais l'ero to mon homme na ke yo sa na buluo. Charlie, oh, mais c'est que, oh, orchestre, orchestre, toi, tu as dit que tu orchestre, c'est bien, mais bon, bétande. N'a pas de wata, n'a rap sensible. Charlie, ça la musique, n'a yo, n'a ban, n'a van, n'a ban. Au moins, combo wata, soko meki, non réglé, yo, n'a pas de ban, non réglé, yo. Mais ça, tu t'y n'a pas de béto liché, tu t'y as, ou tu as une cicatrice, ou tu as une langue. Et ça, tu t'y as. Biso to tina ka oteke baba ndoko ta vision en place nyo so ba boya netas ni batala ka vision ba bi eh oh criminel te bon netas to mona deja ba criminel ba rebelle botong yo kota batala bité oyo sa ni obo mamboka batu isa fota watata isa fota li cheto ba beta ko na lemba etali biso te etali biso te ta ba refisa passeport netala biso te o Paris etali biso te musique musique bo beta to yoka. La team c'est Wata, la team c'est la Poulga, la team c'est Totorina et Timbi. Mayo pe j'en viens avant dit tel père tel fils. Ngana banga mututé, pe na banga mututé. Na respecta ka ba grand. O ba convainc nga, ba sa musique a bien lokaba ko folo mi de mo pa o mokonzi. Songa meli ba beta li kofité. Na respecta lokaba papa chéri, binadam. Ba beta musique a kitoko senti ville era toujours. Je respecte tout le monde sa musique à Kitoko. Je respecte tout le monde sa musique à bien.
Nalingane musique suka atateka ona komina lemba ona komina matete te musique il faut kendaka ndebiso babenga biso na ba Côte d'Ivoire iti wata ba benga biso kalamini to la bafri d'ici to kendaka Angola eh taka disque moko mebe tarabitara partout yango nazoye bisaba na poto yango nazoye bisabatu na bien na salon les millionnaires place mina babumisanga mon TV et sala mo bien na poto nyaso boti vacances boya rendez koto au janvier tout tourine ya temenardine kachimbi maman na vini sans oublier babira isa mukuse ya talo il faut zala zala masana rine ya bir mo tema ali dia kapajika imangenge na babi 10000 familles d'achati qu'est-ce que le vangi babi caméraman wa filma filma Jésus-Christ babi yeso benda bobo senti blouson na ngeso mona o esa deuxième blouson papa dondo kan sako esa blouson mo mais o esa deuxième Oya Miriam na bumba gona palin oya Miriam matinda ki oza par rapport à chez na monyo penda ki oui bana poto bazo kabela nga kak mais rêve ba solution mo tema ku moi pape babi mikoleza opération bi bloka bloka babi mutunyo sa côté la mbia mbia di Jarafat to mo na mnege oui bo mo na mnege oui ba to ba côte sa mbongo na ministère a culture na biso ba okende Côte d'Ivoire ba ok rendre hommage mais manika bi yo rend hommage à na Kinshasa niveau manika yembi na isi binote ngala lena studio wana na obandila bana poto manika yembi na mwana ya mwasi mais suka eh a rend hommage ya babi ya mena yo ki son na bi te c'est dit que pendant que son plein na bi te manika yemba yoka mona na bi na biso suka onion sa zo côté la mbé mbé o comment onan opération bi bloqué bloqué bo bloqué en haut bo bloqué pour beaucoup côté la mutabu zo ba bongoté qui tire mboke zo beba pona ye poni boye pona nini boye yango ngakout na sona na ngati ye ba bundaka na maniki pato yo kaka so maniki ba bundaka na maniki maniki nem dosi sa ye eh Jordan Francesca garçon play ya Paris bo bundaka na jilu ba mo tema mo kashikam ba bundaka na manike me na nga domingengi niki putu na Lyon mo sa mandef ba bundaka ka eh Melanie Matumbo ba ko bundaka ka omoni nga jambe to na lobaka ba kansa lokana okosa ya Miriam ya basar ni osu bandolo balangelo ko bando bloqué na nomo ah ya Miriam na pesio le réseau ya Miriam ya basar ni osu daga na solana ya basar ni osu eh ya on a rafier problème e ko kwela nga le tete ya Miriam il faut sala kak bino na ba double h mama ba pavion moi si ya mundele sponsor officiel moi ça mundi bouté bino faut sala kaka il faut sala kaka talanga lelo janvier na koma libre na koma libre na koma libre ba mama balinganga ba mama balinganga penza ba mama balinganga mani naboka alinganga mani naboka alinganga janvier niki putu na Lyon alinganga janvier domingengi balinganga janvier jilu bama balinganga janvier soka meki lisusu o mbilinga mbilinga o ako finga batu o kolo to bloqué sous na chaîne nae ta la chaîne mo nga star ti lelo inane 14000 abonnés te na préféré te o meta ndo sa sintia kapache to ba ndo sala ngope sou yo o muta kumisie kana bande mo bo to bloqué bo sala prida na ba chaîne na bino o ako meka touro mais c'est Google. Mais ce Google appartient à nous. Na sibi no ngam na sire bino. Na sire bino. To bando bloqué opération bloqué nyonso. Opération muta kumisika mbembe mame baka, muta baka ka ba si promesse, muta baka ka ba C4. To bloqué nyonso. Jordan Francesca garçon play. Eh. Venant Eric Divita à Jésus central. Sans oublier Guy Basket. Mon compte a double continent. Tu vas accéder à mon compte trois continents. Guy Basket. Venant à Dadi Bigis, maître. Maître lourd olympique, Mangembo. Non, sur la canaba, il y a l'eau,
mais bah le basoula n'anga bien te faut basoula n'anga pe bien au senti bien que le gars bah lettre J Jili Boston nakati à Paris au senti vie n'anga mobu basoula n'anga bien le gars bah Jordan Francis kababi au senti mon apôtre ya propre basoula n'anga bien et ça n'anga pe bien le gars vient n'anga rig de visite Jésus central à Tindabila on va pour Jean Valat et ça n'anga bien de le gars c'est dit que panda garçon play atindaba S9 nabilamba et ça l'a pas bien des exact parker article la ngai ba valise et ça l'a pas bien des vestive mambu garçon capable y a Paris mon ayola solo nenga tinde la nga biro et ça l'a pas bien des mamadou na Paris à respecter la parole na et ça l'a pas bien des vena nga sabena wanani hein janvier. Ah, merci notre Simbelenga pro. Si tu as pro avec action, na mon nek ki professionnalisme na yo ya musala motema ya Glody Diasuka. Eh! Comment kara mankaka bato basala yo poza la image no lelo c'est notre Simbelenga. Merci notre Simbelenga pro. Ndengo limu ici. Image wana, ndengo limu ici. Son ndengo limu ici. Nyoso na ba clip. Tresi sera meki touro na site limo. Tresi melenga promo tema Glody Diasuka. Eh professionnalisme zo sala. Stala mona. Tresi melenga pro. Kakaboy. Bana poto bolinga kaboy. Eh bolinga kaboy venanga sabina wanan olinga kaboy. Eh boling. Mama Madonna parité na Bercy olinga kaboy. Bolinga Domingueng Olinga Kaboy Niki Poutou Bolinga Kabongo Toro Linga Kabongo Oza Janvi Wata Janvi La Poulga Janvi Totorine Tembe Babina Banga Moutoute Mwana Bami Senyo Sakongo Tel père, tel fils Héritier Wata La Poulga Totorine Yatembe Yeyo Babi Ngaï Moutoua Romeka Zate Tanga Ibsa Babino Nasalane Vidéo Babi Kache Zate Pona Janvi Tilelo. Ma plainte n'y a pas de maille. T'as la loge en face de moi. Naboya, nangaye, naboya. Mbeya, mbeya, mame, baka. Naboya, naboya, nangaye. Eh, ok, nanga wapi. Wana nika choko tala, yako kangisanga mbeya, mbeya. Mame, baka. Leke chou pede. Yvette, fiali babe, tande basali bino. Il fait bon libangate. Na seki bilo e, na seki. Bon zo libangate. Ba posta bino kana ba pajana. Ekoleka e. Mais, ya musique etika la. Ekoleka. Eh. Merci na barti senyon so. Ba mi senyon so minine ya mboko yo. Il faut respecter ba mi senyon so ya Kongo ba osala moussala malam. Loka ba Fali Poupa. Loko la ba Weranson. Loka ba Fabrice. Et salamwa bien. Et Luka ou respecté bango te bon. Et talibi sote. Et talibi sote fifi siwa stone. Madame, mi kona na fifi siwa stone. Boko belanga. Gaste moi ou te etazina ya ki se bon. Christelle Kabea. Mo boutou na bango. Tala mouta ke pote a propre. A o savoure. Batou misou ba oye nga yengaga na poto sans adresse sans mukanda. Kakabou. Na pofe na rapota bongo te. Na préféré na ngate na bato bo sene ba clip wana bitebo abata maboma. Na moka bo akande mona bato bo mela ba drogue yeko ta ko mela ba bloka soka mela kufi. Abela na mu tema. Ma kolona o ebo ta mai bino bo yebi ete. Bo yebi ete ngane na yebi. Na sa bato tu ba ko tele bo yebi ete ngam na vanana na yebi. Na yebi ki embe ambe na yebi ki e Karine. Janvier Wata, janvier la Poulga, janvier tout tourine et tembe. Merci Nanzambe, nous repassons à Banami Balé, Jarel Nachanis. Ritzbote, ma fouta qui toque. Bolukae, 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 ritzbote. Bolukae, pour la bien, bien, boluka, ritzbote. Et ça l'a bien, a fait longiloka mungusu. Et longiloka mungusu. Oposaka, yo ba opostelo mukoni. Ba postelo ma beo na zon lokan zombo. Oza janvier wata janvier la poule janvier totorina ya tembe babi mi ange mi démon artiste héritier babi kalaming te bozo pis na bino. Bo mona meke oui,
to beta musique ya bêtise to beta ndendule to finga mutute to finga ne mutu na musala to finga ne mutu na musala jilu bama muteme mukashikamo na bosanite bato bolinga ngai ya Miriam ya ba star nyo soto Nadine Kashimbi mama na vini toujours là présent babi na bosanite Domingengi na bosanite Niki Putu mère nanga bijumbo ma bato bolinga janvier Angèle Mouswahili nabike bana londo suba koti koto sante junior mo passe en mot de passe bobo megan kasir cash junior mo passe en mot de passe un mot de passe tolinga babongo dondi le king de Paris sans oublier PDG Bobo Bello sans oublier Mama, présidente du régime, Ilunga, babi. Respect na yo. J'en vais la Pulga, j'en vais Totorina, Yatembe. Bougou, mon amatang a dit Jarafat. Ba misé congolais, ba okendi. Ba rend hommage d'Aliban. To rend hommage ya Bétiste, le roi ya Karine, mbe ya mbe ya mame baka. Fiali babe. Papa pe femi ba kosi yo. Ma maman 5 vitesse, ma cosio, tala le sort na yo. J'en vais kalatote babito bal. Alobi, prostate, c'est une maladie, c'est une makambo ebele, mais na 2 minutes, na kolobaka ba point essentiel. Tolobi, prostate, ezali maladie, oyo, ezouaka ba papa. Balobaka ete prostate, outaka beaucoup plus, pona ba papa, oyo, basaka ka rapport sexuel mingi. Mais eza bongote, prostate, c'est une maladie, oyo, eza kozoa batu de 40 na komata, oyo, ba koma na difficulté ya kosuba. C'est-à-dire, papa, ce qui a moni déjà. Ozako suba masuba ezako bimana vitesse te ozako suba masuba ezo bimana denzela ozako suba posa ya kosuba ezali susu te ezo si la te mais masuba pe ezo bimate yeba ke no papa ozo developer déjà prostate prostate wana ememaka pe faiblesse sexuelle donc pona nini e komi na inflammation na niveau ya prostatite donc komi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana oyeba ke no okoza déjà na kati ya prostate wana traitement na ils allaient à opération opération mais na cabinet docteur Hakim tous en traitement sans opération y a prostate quel que soit aux autres sous bas sous bas aux kendes sous la vitesse t à ta 1 mètre comme à galice sous t aux autres sous bas pour ça sous bas aussi la t yéba yaka na lombango na cabinet docteur Hakim Jebi José ou bien au bengi biso na plus 243 84 06 55 760 ou bien au s'abonner directement na YouTube ya docteur Hakim officiel wana okozwa traitement ya prostate non to lobby prostate wana ememaka faiblesse sexuelle prostate wana ebomaka prostate wana ezali maladie moko mabe o ezako bika na produit naturel na cabinet docteur Hakim Chebi José Sparta kitata na Suède o senti bana Suède kitoko Sparta kitata na Suède Karine tika koko sabatu Yo so meleka whisky wana na cigare wana na ebite songo la msene na poto po mukanda mukanda te bangwa tretonde po oye na kinsasa au meka kaka bangi mukie na whisky mukie oebi oye sala yo ola musaka nga janvi kuna ola musanani bana poto fiero wapi okokufa tikabui tala vina ondenge silikabui Yo tigaga na histoire annoncée nga Karine na fingaga wera nga Karine na fingaga Fali nga Karine na fingaga Fabrice na lala succès na internet o somba nini o sala nini histoire annoncée isone kikabo traba ninga ba vivisiwa bazo roulé na baka ba grâce te mon boki ba poto bazo zonga boaka ande mona gloria boaka ande mona mame mili Pour le bagaille, tiens, le badi, j'ai fait yananga. Tiens, le badi, oh yananga, yananga, yananga. Bossa les locoutes. J'en vais Wata, j'en vais la Pulga, j'en vais tout tourner à Yatimbe. Fifi sur Aston, respect. La PSP grâce à Timbabia, Oyaki, c'est bon. Batoutou Bolingara, j'en vais Nabi, Bakoli, Nabi, Yara, Yara. Lettre J. Babilo, Kouana, j'en vais au Bimano, Chia. Par rapport à la lettre J, Gilles Weston. Elle vient dans la Gilles Weston, Babi. Gilles Weston, Babi.
garçon plein Gilles Weston babi à Paris mon alimba tongo mon apoto tongo ya kala yenyo suna mélanger et ça la nga moi bien vinanga Steve Maumbu Gilles Likabe na bo sanité ba tout bolinga ka janvier janvier Isaac Parker Domingue ngi na bo sana bino te bijumbo ma na bo sana ba tout bolinga nga te sans oublier ba mama o balinga nga ba mani na buka ba ma Chantal Mampuya bah Miriam ya ba star nyo surtout au senti ba double H ma ba pavillon moi ça mondele bolinga ngai ba mani na buka boza mo bele bele moi janvier moi na ba mama yeyo ba play pe balinga ngai ya makasi ba play le roi ba selomu kuna grand jogo Yannick Bapupa Arnaud de Kung Fu Mika Mongo Arnaud de Kung Fu Jogo Mika Mongo na bosente un cede alamba sans oublier ba mettre tout bolinga ngai ba mettre lou mettre Dadi Bigis mettre Zeti Balebele ke ndenge za la kana bosanité yanga yanga tala muna Nadine Kashimbi mama na Venice tobala na propriété nion surtout quoi Nadine et c'est cela kanasike ya vrai Jolemba le cabineuse Jolemba le cabineuse wana ba mama po ba mama balinga nga trop na bo sanité fimbu na fimbu ne makambu keba yo tania oza fimbu na fimbu onyi ba fula osa musala bien mais tika complexe quoi et musala o simba micro il faut longola moi complexe et salome bien na bo sanité masana nga Vasco de Gama babi respect na yo quoi. On est en train de faire des années, Bobo Mangoke, Kojak Mangoke, Yasmine Mangoke, Eric Mangoke, Famille Mangoke, Mobimba Sandrick Mangoke, Roby Mangoke, Nada Mangoke, Binotou, Kojak Mangoke, 4 étoiles, Guilherme Mangoke, Binotou, Famille Mangoke, Mobimba Napes, Mobimba Mbote, Jérémy Nachanes, Nzamba Pambolanga.